Normalement, nga ifale na kutana na la baronne. Donc, nga ifale na zala. Na benga la baronne. Tocha jour na kutana kuna na bango. Papa robot. Papa robot na pe so ba mboto. Papa robot ti na olongwa Belgique na na to mona ni tetalio. So ekutu na kei, efo na robot na la disfuse. Mokili yango ekomi soki matata soki pe lengi ngolo baka ne papa robot. Liboma kare mpote ba papa ba mama bandeko. Mbote barantu na barandonet. Mbote patoyo balinga karando na ba oyo balinga karandote. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Papa robot, papa robot na pe so ba mboto. Papa robot ti na olongwa Belgique na na to mona ni tetalio. So ekutu na kei, efo na robot na la disfuse. Mokili yango ekomi soki matata soki pe lengi ngolo baka. Ne papa robot. Liboma kare bandeko, il fallait na kutanana la baronne. La baronne na tchè jour. Na lingay na kutana kaka na yete, na kutana la baronne, na kutana ma Jackie, na kutana mama Charlotte, na kutana mama Nicole, na kelke batu, ba na mambre, to nga to kutana kuna. Après wana, lingay na kutana pe, na Ansulozolo, président Ansulozolo, humoriste professionnel international, acteur professionnel, pe comédien ya monde ya signé, comédien teke, ozomona mutaba comédie, non, comédien denge to bengaka, acteur à film, bali ba comédien, denge wana te. Soto lobi Sylvester Stallone Rambo aza comédien, acteur comédien. Soto lobi Eddie Murphy azali acteur comédien humoriste. Po ba acteur ebele na ba actrice ba la mingi acteur pambate. Parce que bazaka toujours na chance na sans na na lingalengo comme difficile. Bazalaga toujours na sens ya humour. Ah, ezalagi français. Ya mon amour ya opasiko. Bazaga na moi sens ya humour. De le quoi bazan na sens ya humour. Ba riba humoriste te po ba zan na sens ya humour. Ba yali bakter comédien. Baktrice comédien. Bozo comprenne ba film na bango. Bazan na makam bazalaga to se grape. De bakter comédien. Mais si quoi zana bakter comédien humoriste net ba Eddie Murphy bazebele ya mindele pe bazali ya ba français pe bazali alors Ansulozolo a bon si quoi ton ngato kuta na pena ye mais pourquoi ya ngwana likambango ton ngato sala quelque partie ya comique. Ya gag, Karine Mokonzi, Ansulozolo ngayi. Bien sûr ngayi. Pona nina zolo bango na le passé. Parce que mwena kende yade to kutana. Alors la baronne pe, a olongwa Belgique kalate. Siko na oke nan te parce que beban rieta fosa ba vaccin. Tosana ba période ya makambo ebele. Nga papa robopé chaque jour na tambula na lagana batubele. Donc faut battre la santé ya moana. Na santé ya yemoko la baronne. Vous comprenez, non? Alors,
tokutana toujours. Ata lobitanga okenda Suisse, akene to mona na te, no, to mona. Ngai Europe na mona ngukaka, ndenge na zako mona changu, na kukula munga na tongo, na zo saka na kaka ndibosalu pangu, mbala moko na komi na kingasana suka. Na komo saka anaba na kingasani. Ba utuno koti kotoyo, bozo fute la kotoyo, bozo melu pangu, bozo suka na mai, rie. Lobi na ngondenge moko, na komo saka anaba na kanseta. Do bongo. Sikope poto na mona ngo bongo. Muke. Mukele kete. Do nako utambula ngo ndenge na lingi. Nako oke ne partu ndenge na lingi. En plus na facilité. Po nazana musala moko te kofrenenga. Nazana patro moko te opeksanga. Nazana batu moko te. Na kenge laka. Nazana omsel. Nimbwa. Tonia ou nazana ite. Alors, nako otambula partout na lingi, er na lingi, tango na lingi. Ezaka ngana linga. Ezateke plasa ngo elinga. Ngai na linga. Sikoso nako kende pa la baron, do la baron, yende fandima ndenga zaki sikoyo, koze langa pena Belgique. Wana na ki direk panaye. Mepo na kuleka liboso ndaku na ye, ata lingi na ete na kuleka. Ndenge moko, na leka liboso ndaka mama Charlotte pli de sanfo. Na leki pa Karine Mokonzi defo. Na leka pa ya 14 fo. Na leka pa nanyo 3000 fo. Donc, na leka kananga babisike bele. Natali ao ndaka nana liki. Natali ao nani umtelaka nana liki. Na kuroza kapi na mamisusu. Ata mouni ngate menga na mouni bangu. Donc, la baron, tokuta naka. Ansu luzolo, tokuta na. Ansu luzolo za tujo na Belgique, na Bruxelles. Na Woluwe, Saint-Lambert. Ye to okutana. Me avant to kutana, toujours, fona kutana li bousona na la baronne. Est-ce que makamu nazo loba? Nazo metrizan. On dirait na yolo babi lobele. Oza vertige de. Po la baronne a boga inga li banga, uto nengene. Na melinin. Na melipe jinin, aji ya peshi. Ah, melikamuni ya utina na loba boy. Meza makambo serio na loba. Na ndimiti za kuita ji. Bo bandeko, na mouni gada tiga. Papa obo, papa obo na peshi oba mbo. Papa Robo, si na olomba Belgique, na na otomo na nite talio. So ekoutou na kiei, efo na olomba na mati fousou, Mo kiliango, e komi so di matata, so di pele, nengo lomaka. Nen papa Robo. Libo makare. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignon so, ya Elengyakomba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zoulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan yos, on a Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps.
JP Kiama, le boss des boss. La petite d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé, dans mon boss JP Kiama, on a un gros ami saoté. Donc, on a quoi que les cathés, on a la petite mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour, fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, Balandignon, so, y'a Elengiakomba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengia Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, bafa, nios, ou Elengia Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est JP Kiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé, dans mon boss JP Kiama, on a un gros ami saoté. Donc, on a quoi que les cathés, on a appelé ça mon boss JP Kiama, boss des boss. Bon tébélé, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, dans Elengia Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, bafa, nios, on a Elengia Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, je suis un peu de combat, je suis vraiment un peu de zone, je suis un peu de temps, je suis un peu de temps, je suis un peu de temps, je suis un peu Bu, ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. La petite d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé, dans mon boss JP Kiama, on a un gros ami saoté. Donc, on a quoi que les cathés, on a appelé ça mon boss JP Kiama, boss des boss.